Na bana bana bakipe oyo bake kokipe kotema mwasi ya mibale. Mzuzu Nsemi, licencié en droit. J'ai formé des grands cerveaux. Mbote ya pamba bapesaka bana, bapesaka papa te. Banda awuta kuna o papa, mwana moko alongwa kuna ya kotala ta papa na bango, ya kosoulager papa na bango. Papa, ndenge nini kosala su bote, kopesa papa no conseil, même mwa elamba oya komemela papa na bino, eloko te. Elenga nkoi nde moto alatisi tata oyo. Soki alati mwa elamba, elenga nkoi. Mbeto azolala, elenga nkoi. Soki azwi mwa 300, elengo ma 500 kopesa ye yango, akolesela bato bazalaki na ye wana. Donc azalaka mpe na posa ya bato, amonaka bato. Mpona nini? Souci. Yo mwasi oboti ne bana 10, atiko kaka boye neti, tala kaka bana mpe ya yo moko bazokipe te. Eloko mosusu etungisaka tata oyo, yango oyo. Mais asilika parce que ye aboya mama wana azwa yo. Asili kaka mpo azwa ngai, mais kobala basi mibale epekisi pana. Bafutaki ye mbongo mpo empoisonner nga ntango Tshisekedi akufaki. Nga makambo wana sikoyo nayebi nanga moto wana, makambo ndako na bango olanda wana, nga nayebi nanga te. Onga ndenge nayebeli, avant kutu abala nga, matata na bango ezalaki na ndako na bango. Ozolanda, eza makambo na bango. Avant kutu abala nga, makambo na bango ezalaki na mwasi na mobali. Nga te moto mpo azwi ngai, abali ngai, yango ye asilikaki te. Eza bongo te. Bongo kobala mwasi mibale eza problème? Mbongo na ye, mbongo na yo. Siko mpona abali mwasi ya mibale, yo okoki kosala groupe waboma papa mobali oyo aboti no bana, ezalaka. Mbuta, ngai nakanisi etikali moke tosilisa. Oh. Problème na biso ezali boye. Nga kutu nazolengela mobali naboti na ye te, mais yo boti na mobali 10 bana, batangi, kasi nga kaka ye natangisi nga bana te. Tosali même mvula même mibale te. Ye nde moto akozala kutu kolengela mobali na ye. Pourquoi kokota na équipe oyo ezotungisa mobali na yo? Olingi nini? Olingi nini? Tata ya bana na tata bana na yo, libala ekokufa, mais libala bana ekufaka te. Est-ce soki okitisi motema, est oyo oza kati na yo, oyebi yango mpo kozonga, oyebi yango mpo boboti na ebala. Ese atiki yo libela? Soki atikaki yo libela, pourquoi azwa mwana moko azalaka na ye, atangisaka ye baclasse? Abwaki ye, abwaki bana te, mais yo nde ozopesa mateya mabe mpo bana bakei papa na bango. Est ce que ye kosala epa te mpo abimisi bongo mpona bana? Atikaki na eloko te. Bino nde faut kosunga ye, bana nde faut kosunga ye. Elenga nkoi nde moto asungaka tata oyo. Nazoba no vérité, aloba na bino vérité. Na bamakesa oyo bazalaka na baintérieur, batindelaka ye biloko, mwa eloko ya kolia, mwa bambongo, mwa bilamba.